Jabba, DJ Lion na Mamik, Alain Mangala, Bossa Cadastre, Mama Zozo na Inde, Kevin Tamukiura, Aminata son père, quatre chambres, salon, cuisine, salle de bain, Natoucha Bapaya. Oh dame, oh dame, oh mame, oh mame, oh mame, oh mame, oh yaya, oh yaya. Eloko mobali atie suki na motu lokola Aminata son père, quatre chambres, salon, cuisine, salle de bain, Natoucha Bapaya. Oh dame, oh dame, oh mame, oh mame, oh mame, oh mame, oh yaya, oh yaya, oh mame, oh mame, oh mame, oh mame. Omoni oza frère oyo nalingaka tellement trop, yango omoni à chaque fois nazalaka temps ya koconseiller yo. Faut oyoka makambo nalobi na yo, faut éviter mambo koyaka ndako na retard, faut éviter kotiaka mwasi mal à l'aise, c'est pas bon, mon frère. Akozwa biso banani, akomona biso tu nde tobimaka, totambolaka, onde biso tu toza ndenge moko, c'est pas bon. Zala na exemple ya docteur Percy Menga na mwasi na esili ya ndoni na kati ya États-Unis, ekozala bien, mon frère. Tala couple Rodrigue Matene na Aziza Lukusa nde bazalaka, e bamona biso bato tozalaka na bango, toza désordre na bafoyer na biso, c'est pas bon, mon frère, tu dois changer. Nalingi su bêtise te, parce que biso na tobima na ndenge moko. Non frérot, yo okoloba nanga te, kolingi bêtise te, okende yango sikoyo singa na mwana. Non, non, il faut avoir des limites. Mon frère. Non, il faut avoir des limites. Limites, tu peux dire tant de choses, mais il faut avoir des limites par rapport ya koloba nanga. Moi, je suis ton ami, naza mwana yo te. Na débordé. Et tu dois avoir des limites ntango oloba. J'ai débordé. Nabi boye so Sylvie kobenga yo, aloba noke nazonga ndako retard po aza nani? Naza mwasi na Aza mwasi nanga, mais ye mosala eza na ndako, mon cher ami. Oh, ah bon? Mais je te dis. Donc bino boza bagenre ya mibali oso obali mwasi, mwasi fala l'étiquette na kati Bino ya nde ndako. boza bagenre ya mibali, mwasi ya Oh, moninga, mobali aza te, yo kende na ndako nanga koluka nini? Oh, c'est vrai. Non, je te Tu dis. dis que moi je te suis. Non, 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 mais oyo barapport nozongo nde. Mais c'est ta femme qui m'a appelé. Non, oza, ah, voilà, obengo par rapport ya nini? Mais est-ce que nga nazalaka mama frère? Nga yo ozo na numéro mwasi nanga ndenge nini? Oh. Na trouve Yo na Aminata te? Non. Yo na Aminata te? Nga nakoki kozala na oyo Aminata parce que tofréquentaka chaque fois, tostafaka chaque fois, mais yo ozala oyo mwasi nanga Mon te. frère, excuse-moi de te dire que tu es malade, tu es pas normal. Non, yo oza aventurier. Oh, ah bon? Moi, je te dis, moi, je vais te traiter Yo na numéro aventurier. mwasi nanga eza normal. Nga oyo yo te meza mpo na nga abengi nga eza su Est ce que normal. ngai déjà yo ovanda na Sylvia na boye quelque part na staff, mais ngai na Aminata na yo tovandaka na bastaff. Droit tovanda na bastaff eza normal, faut na numéro ya Mais Aminata. oui, eza normal. Traité Aminata mwasi ya ndumba. Ya yo naza mwasi ya Oh, normal. moi, je pas dit ça, nalobi Mais na frère. nga par rapport ya degré par degré, parce que moko neti nga na vie, non, tovanda na Aminata te na absence na yo. C'est vrai. Mais Ça. comment expliquer yo mwasi na nga kobenga yo na absence na nga, nayeba te mwasi na nga abenga? Abengi ngai to tokutanaki na ye. Ochange so maloba. Nayebi so abengi ngai na telefone, oui, non. Aventurier yo. Nga aventurier? Bajeune mandefu baaventurier lokwa bino mpo vandi opesa nga conseil. Lelo yo ozoqualifie nga Mais aventurier? yo toqualifie nga liboma, namoni yango problème te, mais nga naqualifie aventurier komi problème. Donc nabengi yo, natalisi yo tant que frère. Kobengaka nga te, makambo na nga etali vie na nga. C'est vrai, ça. Mais oui, moi, je fais ma vie, yo mpo osala vie na yo. C'est que ntinaki amitié oyo eza source te, hein? Kiami toza camarade na nga mpe na camarade na yo. Ah, alors. Mais na ndenge yo ozomemela yango, opesa nga conseil, non, oza mokolo, oyebi mambo osala. Namoni nde basi omolanda libanda, ondie batrouble o motu. Mon cher, ondie balongoli eloko. Na vie na nga nazalaka na mwasi moko, Sylvia, c'est tout. Naa na mwasi mosusu te, mais soki esengi nazonga ndako retard, nakozonga ndako retard mpona badélire. Non, faut calculer, oza Yo oza responsable. nani na vie na nga, yo? Naza frère na yo, na opesa conseil, faut calculer heure ya ozonga ndako. Tu es responsable, tu es pas irresponsable, aventurier. Donc molokota. Zonga na comportement. Yo oza tente. Non, ozalaka nango, omona yanga chaque fois place naza, nazala na mwasi na nga. Mais eza mabe. Hein? Conseil nga na kopesa, kofanda na mwasi pamba te. Fana fana nani kasi? Boyo ti ofanda na mwasi na biso, ofandi yoka ndenge asepelaka. Oh, ah bon? Mais je te dis, asepela nango te. Mobali ya solo afandaka na mwasi pamba te. Fana fana nani? Obi. Fana aza na likangu na fana likangu. Nga de nafanda likangu, yo ngona likangu na nga. Aventurier. Tente milu. Nga naza kuna na libandi, naza mieux ke bino bino basuki ya boye, aventurier. Basi balingaka Aminata ata nde aboye mpe alingaka mpe mwasi mbo na suki. Ah. Ça, ça, mais oui, je te dis. Eh, mon frère. Ah, Yoka. nayeba ye alinga batouche kuna te. Eh. Ne touchez pas, mais ouais. Ezala na limite, hein. Ne touchez pas, mais ngai ouais. nabosana bato ya bacamarade kabe pa pa pa. Ya wapi? Mais jo nga na Tu kobeto me connais très bien. Mon cher, nga na kobeto propre mpe Oh. natoki te. Nabeti mpe na gauche, nabi nabeti yo droite, nabeti yo, nabi telema soki okotelema. Tala, eza mbala suka. Et puis à partir ya lelo, so osala babêtise na wana, yo moko ne m'appelle plus, obengaka nga te mpo osala babuzoba na wana, tozala ensemble. Yo bafrançais ndambo ndambo oyekoli kaka kala te. Merci lokola yo moto oyekola ntango banda kala ya minene. Okomi kolobela bato ba français olobaka yango pe te. Nakolobela yango mosala nini na congolais 100% C'est bon mon frère. Va-t'en, va te faire foutre, va te faire foutre. Ya yo, eh, tala. Mais c'est l'amitié, ayo pe ki camarade mais wana ba bitumba. Nayebi kobeta nga, soki tobuni nayebi ke obeta nga te. Bosiko miso obeta nga na miso bato okisanga soni. Yango na biso boye. Lokola ozo comprendre nga te, mutu mutu avanda na parti na ye na camp na ye, asala mamu na ye na ndenge na ye. Aventurier. Alobaka lenga lokola mutu moko boye aya mpe opesa nga conseil. Yo conseil nini opesa nga? Conseil ya libandi. So avant bando opesa nga conseil banda na okanga suki. Conseil ko nga nakofanda mpenza na yo boye nayokaka conseil noki te ti makambo na nga azalaka électrique. Aventurier ata tente oyo tente milu. Okufa kaka lokola soso okufi. Aminata son père, quatre chambres, salon, cuisine, salle de bain, Natusha Bapaya. Oh dame, oh dame, oh mame, oh mame, oh mame, oh mame. Ulayani ma, ulayani ma, oh yaya, oh yaya, tayani nango, tayani nango. Oh mame, oh mame, bendayani ma, bendayani ma, oh mame, oh mame, isaye munoko, isani munoko. Oh mame, oh mame, asunange munoko, asunange munoko. Oh mame, oh mame, obika ya bonso Jim Celeston, Abi Messi, Nadie Zulu. Bason nyonso tubeke wana ba filme ya ba XX. Bason na bankentu ke tula. Ngam na salango. Neti, neti, neti. Ah, ah, ah. Bati Ekofo. Ah, ah. Mam Cécile Bisalu, Mathieu Tawaba, Mama Mete Tawaba, DJ Vasco Mourada, Groupe Batou de Dieu, ya bino yango oyo, Ingénieur Piano Misapi. Pistis. Ebokala ovandisi nga kutu. Commandé déjà. Commandé mais nafongoli te nakoka kofongola te. Wana kala kala wana ovandisi vandisi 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 nga. Nakimi kutu ovandi libanda mpo na indice. Nadi etingila materase na nga so na sisi nalandi place aza. Ok, na yo to. Ok, nga moko. Oh. Nga moko na nozalaka so na mona. Masu kitoko boye. Eh, na na ngebu ngebu te bolingo eza bongo ozofandi kaka boyango moko epeso kitoko ata olie te bolingo yango moko esekisa mupendol électrique yo oyebi te yo fungola kasi te fungola tomela mpona manse yo mama zozo na inde abi na ngai minata vandaki yo kosepela ka mwa oyo eh na grâce malango mwasi na mobali na ye ben malango abi na nga nakosepela ben malango ouais ya grâce malango mupendol électrique makambo kolaki mobali yango napesi yango te ofandi tozosolo moto tosete olongo bilamba kutu biso motakala mbanga na yo yo aminata yo yaya yo otiki nga na ndako na ebele ya mwa moi boye nazozika kuna na kalingelo Thomson libala nalinga basi otikeli nga nini nga natikaki yo wapi otikeli nga na ndako yo uti wapi yo sikoyo a yo na Aminata bosani yo ofandi tosolola makambo eza primordial mambo ya nini eza mpona yo bien na yo mpona nga yo ba conseil yo maboko na yo na elongi ya Aminata ozoba mopende yo kasi nayoki makambo nyonso balobi te yo maboko no natola me tokende mabele okati nayoki te tekowanga na pwa nini osa imbécile oyoki nafingi yo nafingi yo nakosala elomo mpo osepela nango yo osani olaka yango osala pe te omosani tini wana telemi ya nayoki nango tino oye na telefone bozola nzela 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 bopesa bakende nayoki na nga nyonso awa sikoyo kosala nini na mwasi ya camarade na yo ovandi tosola makambo camarade na nga asimbaka yo Jérémy Sabana yo oluka azala moto ya buzoba te camarade na nga Jérémy Sabana azala moto ya buzoba te oki Oh, c'est le champagne. Oh, Sylvia. Moi, je sais pas à toi tu parles. Moi, je sais pas à toi tu parles. Ah, wana faute. Natikala ndako. Wana faute likitisa yaya. Wana faute. Zela. Owa osali. Owanganaka. Osala nini? Tena tuni owanganaka. Tikala ozosala nini? Zela. Oyo basandeli nga natiki yo na ndako. Na ye awa mpo nasobola. Wana basi ya kala ba mama na biso nde banda kolanda te basala lelo bango kolanda. Eyo oyebi basala lelo te na vitesse. Tuna bango te. Basala na vitesse. Na position nini? Oui, alors papa. Oza. Si tozaka juste na coin ya. Yo mobenga mbanda na misu nanga Sylvia. Yo mobenga yo Sylvia. Yo mobenga mibali boboyana. Yo boboyana. Baza bango mibale. Tozali na procédure na na nini? Okona obenga nani? Tozali na procédure nini? Yaka papa, yaka. Tozali na procédure nini? Ngana tozali na procédure nini? Eloko te eza par rapport comportement na nde na ndako oloba ndenge na oyeba ndenge na osala. Oyeba ndenge osala nini? Eloko te comportement mobali atie suki na mutu lokola comportement na esali nini? Wana soni te owanga. Na wana place bakende te ngasi nabengi bato oya awa. Owanga na kati. Yo owanganaka. Tout justement mon cher. Est-ce que oko imaginer bino bato bopesa nga conseil pona Sylvia? Sylvia akolanda nga nzela nzela. Nga na mbanga na yo. Obi? Nga na mbanga na yo. Mon frère. Yo nanu awa osali. Tani nga komi. Yo nanu awa ozosala nini na tuni question nga ya mwana. Ozosala nini awa? Natunaki yo mama yo na cheki. Owangana to owangana te? So bino okuti biso to na beto mulanga na mesa. Donc yo na niveau ozwaka no mwasi na nga. Oki soni makasi eh. Oki soni. Mwasi na mwasi na ngai. Akobenga nga pe pona maman ese passer après apese conseil. Bosala nini? Tosolola. Ofandi combien de fois nga natuni yo mamba cheke yo owanganaka combien de Na fois? ba message. Bozomona moto andima likambo awanganaka kaka. Awa siko awa toza na kati ya nini? Na kuzu. Merci. Natunaka yo cheke owanganaka ti? Na ba Bozomona moto message. andima deja awanganaka. Siko nde ondimi eh? Eh, bona ndimi. Siko awa bino mibale ngai eloko elekela nga ba soupçon toyoka ba message ya mabe tomona ya bino mibale toye tokangi bino mais owanganaka pwani ndima no kaka te. Avec na relation Nga na bomelo moto. Ngai na bomelo. Oyo omoni ofuta nga. Yama ya mwasi mekoki te obi te nake meka su ya camarade na nga. Nde ozwa ye et puis na kuzu. Yango ti. Ah, kosepeli te ah, okende te naza bilamba te. Wani oyokele mawa mobali kaka. Ya ngai. Oyo futi na yango. Humiliation hein. Omoni ka tango osilisa awa amina na osimbo te pona obeto mabe. Omoni ka so osilisi awa. Boke bino mbali na ndako nango ya suki. Eh, okende we. Kotia suma kono pala ngati. Mon frère. Okende na ye. Ndoso peli nga masanga bwaki. Ozokende na ye mpo nga na opesili. Beto sérieusement. Toka te. Yo zui ete hein. Na toka te. Yo zui ete. Botika nani? Tikala na mwasi mwana yo mpe sili. Oza mwasi na nga. Waliboma. Fanda na mwasi na kuna. Na beto siko na toka te. Zelo mona. Zela siko mona. Papa, Merci beaucoup. Merci mon frère. Nakoboma yo na laki yo. Oyo na dolo mafuwa dolo na promo. C'est bon. Akei papa laka nga na vie na yo. Chérie. Mais ye azwi ya ngai. Ye azwi ya ngai. Na personne na toi. Mais oui. Ah bon? Komekola na nga te. Tika merci po tikali nga bango mbale eh. Merci. Bino mbaye bokoyi ba mbanda. No support. Omona sikoyo mabe na nga kaka sikoyo akosala reaction. Mabe yango na obandi osala nanu osali te ozolinga osala sikoyo. Nakufi.